Shalom na bana nzambe nyonso bozola na biso mukili mobimba tozane sengo pamba tete biete boza penza ebele ebele kolanda biso na tranche haute bien ngo l'évangéliste Claude Kabundwale sa face à la presse boyete posa na biso ezaka tango nyonso likambo ezali tango nyonso nungu nungu ezali tango nyonso likambo oyo ningisi mukili toinga kabon kozonga na liziba na source pona koluka koyeba bosolo mpoete bino bozala edifier kasi nazali ngai mokote bomoni na luboko nanga mwasi nazali ndiko nanga papi ya lingala facile na boko nanga pe ya mobali nazana ndiko nanga jeje mbuyamba ya CNL pe ngai ndiko na bino Max Mbenga ya journal télévisé chrétien pe univers groupe télévision bande kubalandi na mahanga lina bango ya dimanche ezaki le 14 avril ya mvula oto zai nango moto na nzambe kabundi walesa mosai na nzambe asakolaki apesaki maloba oyo nkolo atalisaki bongo maloba wana etamboli mokili mobimba eloba mingi ti lelo eza ko bato aza ko continue koloba yango na ntina e na ndenge naoti koloba toyeto tuna yo mituna ayanola biso ngai na permission bandeko nanga nangina banda na mutuna liboso moto na nzambe Claude topesi yo merci kopesa biso tan na yo mutuna nange ezali boye ozali mosai na nzambe ozali tata si le vrai na tie na bibia si le vrai ke nzambe alobisi nzambe amonisi yo eloko nzambe atalisi yo likambo songolo pakala ndenge tolandaki na bakilte pensez-vous que na kalite na yo ya moto na nzambe na kalite na mosai na nzambe pe tata po bino no bozali kuankadre bai politike ebele ebele mpo na nini te okoyi koluka komona mokonzi ya mboka surtout kaza simple e azali accueillant azali gentil azali aza un esprit d'ouverture komona ye kosolola na ye kotalisa ye oyo nzambe ayebaki na kotalisa yo mpe kobondela mpo na ye ke lelo mbala moko pouf obimisango na televizion ezali koluka celebrité koluka succès koluka koyebana mpo na Kinshasa balobaka mpe ke no papa Kabundi Walesa na ba aza somo na kocréer bévénement kocréer baactualité nalingi otimola mpo na bana mboka bazala fixé ndeko mbuyamba malobe pa na yo nalingi totuna dabo mituna na nsima moto na nzambe akosala nini akorépondre na mituna na biso. Oui, merci beaucoup, Max Mbenga, pour la micro pissinga. Ma question n'a pas été tout droit et pas évangéliste Claude Kabundi Walesa sur Ndenge Nalanda qui a lobby qui a besoin de 100 dollars, a besoin de quoi que ce soit, pas mon compte Zamboka pour amour n'a pas sa message. Opinion, le lobby a fait orgueil, yo pasteur. Lecture nini au sali par rapport y a retour au et outil de la population. Merci. Et la ligue pena na timo na sous moi moken de ko jeje et motulanza pour la nini koloba bongo nazana besoin 100 dollars teza lo koloza ko minimiser et lobeluana ba yebioza motulanza bate beba sepela et lobeluana naza besoin 100 dollars te c'est qu'en d'autres termes au lieu koloba et tezamba et za basse en zambe au basse la kama sakoli pour la koloka bongo pour ba 100 dollars c'est déjà une accusation aux osala. Alors, ndeko papi. Pasteur, ngai nalingi kotuna mutuna oyo. Pourquoi koponaka ka jour ya dimanche pona osala la révélation na parce que ba jour e croise les belles encore ozila oluka peut-être soko vanda ki ozwaki otanta ki biloko wana esimba kite pourquoi pas ozila zila ku moyen mususu kaka kopona jour wana dimanche kopé sa prophétie wana. Voilà, na kasi moto na nzambe tellement que message ango ezalaki pe clair. Wala moi mais tout na tozalaki na yango tolingaki sikawa tozungisi malobe pa na yo pono meka ko sembolela biso po ete bato bele baza ko mona ngo hein les gens parlent ba comprendre te eza nini au juste malobe pa na yo na zo pesa bino merci ezali évangéliste Claude Kabundi Walesa oyo azali ministre de défense na gouvernement de Jésus-Christ nzamba pambola bino na zende se makasi pona question ndenge bozo pozenga bolobi ke omona ki vision vision ezaki ya sikoyo bien ezaki ya kala et puis vision oyo mona ki
ponini o salaki ke oyebisa mo conseiller mon côté ata entourage naye ata ba proche naye te saliki o ken ro bango directement na cher naibike naza mo sel na zambe na bandi makamba prophétie siko ete na bandi ngo kala naza vraiment na maîtrise ebele na makambo zo ta la prophétie. Et puis jamais il faut que ça soit un insensé pour na kokamata makambu ya niveau wana ya mokonzi monene ya ya mboka kokena ngo devant l'église pour na exposer ngo. Donc na zolinga na loba que makambu ngo na monaki ngo na ngomba tango na kende na Zimbabwe na kanisi bolanda kinga ndenge bomana ki arc-en-ciel na Zimbabwe. Na salaki 2 semaines na zola na mabanga pona charge na zaka na ngonda ka chamboka na zaka na charge ya mboka nanga na sambela kamingi pona mboka nanga ya ngonde na kende ki na ngomba pona kusambela et puis bomona ki ndenge a cancel e bimaki na lobby na prophétiser na lobby botia babilo kwango avant publication ki me kozala makile ko tangate eza makambonga na lobaki parce que zaki prévisible déjà tout le monde va yebaki déjà que makile ko tanga liwe kozala na niveau moko supérieur na mi retiraki mutoye bakite na ke na ngomba pona kosambela. Donc à partir ngomba kuna nde na zwa ki message na zwa ki vision pona o ezotala bokonzi na biso ya mboka ou bien mokonzi na biso ya mboka et tango yo kosala ke na mona ki makambo ebele makamunyoso il faut ko discerner ko ye bandenge nini ya kopesa message na koko ye kozwa ba message nyoso ko bandrope satande na pesa ki message ya ngomba wana na mona ki makambo ebele bele bele makambo nyoso ezo leka onyoso leka ki wana na mona ki ango nyoso makambo tout ndenge leka ki passation de pouvoir makambo tout ndenge leka ki wana na mona ki ango nyoso me ko to zali pasteur na kati ya bato ebele makambo ebele na pesa na nga message kaka ya pe de façon que pe ko zala passation de pouvoir ko sale mama ndamu et loko moko ko zala te to leka kote wana me tango na iko koma wana Kinshasa. Na komaki na Lubumbashi na Karavia na lobaki pe na mwana na ngaza kwa na filmaki pe na image mususu mike na yebisa keke na chiluba na zuni na mwani makambo oye na kuyebisa mkonsiye moko de façon que après 2 ans ezen eloko moko ya mabe oye babongisi po esalema nzamba pe singa directive oye toko ko pesa ye de façon que eloko sata zoni ngasala asala yango te et tant que toko koma na Kinshasa wa esali que na période yake azolinga a prêté serment butuana jusqu'à 2h du matin na bandi ko benga ba proche na ye pona ko yebisa bango ke bakeba lobby ezana sabotage moko dinge salema ezana massacre moko satanique o balingi ba beta na place na tribune tango ya côté lema nzamba la ki singa ya avec beaucoup de précision ba tuana bazo kande na zone ba boyé bazali na bengi bango pe ba kei ba sali tout de façon que ba atteindre ye de façon que to bonde là pour ne loko bazo linga ba sala on est salé maté et que na bengi bango ba lobik jusqu'à na tongo na 8h du matin ba bité to yebisi bango mais ba sambeli quand même il n'y a pas de problème mais problème est atel essentiel ba kende mais subitement na ko mona loko salé maki wana ba na nzambe na zo se bien donc et loko salé maki jour wana au bon mona ki makambo le ka ki wana c'était la mort ezaki liwa ce qui makambo ne liki malamu ezaka pona ba prière na bino pona prière mboka mobimba po ba to ba sambela ki c'était vraiment la mort. Et batonga na ibisa ki bazali et na ibisa ki bango butu mobimba ti na tongo ndenge na monaki eleki yeye ko sala siko yoke e bandika kawana na bandiko ko no tindi ba message ba yebisi bato o baza proche de façon que baya to sala tutu kutana na pesa message onga na zalaki nango pona eloko satan alinga ka sala na zo ibisa bino ke na bato ebele ba ye na ba plus proche na ye bato ebele na bato penza bazo lala penza na ndako moko na lingi na fungola place wana makambo ebele te ba ye ebele tofani na bango epa na ngai yao na ndako tosololi na yebisi bango ba makambo na ndenge sata azolinga abongisa makambo asala eloko moko ya mabe e à partir de cela, il y a dans 3 jours, 4 jours, mon conseil abimi, donc on abimi ce qui a yé malamo ko bokutana. Et ça li ke bamsusu baye ko ya, bamsusu baye ko ya na yambi bato ebele oyo baye ka pona likambongo. Mais likambongo 3 jours, une semaine et ça li 2 mois. Peut-être 2 mois de plutôt bandi de façon que tokutana pona l'ex likambongo. Ndeye ko sala ke
eye ko sala ke na bandi ko mona suko ba makambu suko ye mabe mabe ngana yebinde ngana mona ka makambu suko na moni likambu sala maka ngana yebinde na mona bandi ko banga me likambu ye ko sala ndenge nini na ye ko zo susu ba revelation susu ya mabe on a niveau kindoki avec beaucoup de précision na batu susu ya proche côté zotala makambu bele bele na koko lobate na dimension un peu supérieure na makambu susu ona koko lobate o bango moko ba ta famille na koko laksa bango talabui makambu se salemi yango tan na moni ndengwa na lobite na zo risque na place oyo likambu yeko salema ngai soki likambu boye salemi toko kindi wapi parce que ndenge moko zazali bo il faut to sambele pona ibiso to zali wana pona ko sambele pona ye pona to zali neti ba ketel to zali neti ba sentinelle. Parce que toujours mon Élysée, mon canard zambé zola qui ça Élysée n'a des rois, à cela qui n'engage ni tant on va syrien bas zoya pour pas attaquer, yens zambé zola qui ça y est ma cambounio sur bas zoya n'engage pas cela, à zo mon a à zo bisa roi keba parce que roi à zan a mis sur mes balais, mais Élysée à zan représentant zambé à zo mon a ma cambou à qui quoi bisa roi, donc ma cambounio sur bas n'engage pas cela bas syrien, n'engage sur zo bimé pas roi, bango balobi mais nani yango mon toujours mon a balobi ezali Élysée serviteur dédié, biso toujours ba sentinelle, toujours ali wana toujours ba ketel, toujours ali wana toujours ba gardien, toujours bon de la défense que Moussala nzamba mokonzi a réussir na Moussala zo sala pour batupe ba sepela ba mon a gloire na zambé. Donc cela veut dire que et yoko sala ki on a musala on toujours sala musala na biso mais et yoko sala ki tant on a moni ki résultat exacté et puis et loko onza bazola ki sanga ba makamo mabeli nge salema bazola ki sanga na ndenga clair boye bazobo ma mukonzi nga nazo mona nga bité nde na yoko kende siko na kati ya prière tant on a kende na kati ya prière pona kola ki sali kamwango et loko ali boso na nga ko sala ezali de façon que batu wana o bazo sala baye bake baye bi deja biso et lo kwa mi bale ezali que batu o bazo sala sécurité makonzi ata baye bake tozana bitumba ba renforcer sécurité et lo kwa mi sato ezali mutu nyoso akoyoka na biso na ba kongole nyoso na ba chrétien nyoso akoyoka ba sambe la pona makonzi de façon que et lo kwa ngwe yate parce que lo kwa nyoso ezali révélé eza condamné par la prière. Donc il y a un na sala qui base mais pour na nini na question bolobi ke pour na nini na yekoloba ke mokonzi il a fallu aye pa na biso pour na nini na lobaki ndengwana na lobaki ndengwana parce que un na devancé na yibi déjà que non seulement 2 mois ya ke toujours kutana te et que na yibi ke za na batu mususu o peut-être bazo kanisa o peut-être bazo lobaki tant bazo kutana ezali poizo ambongo te na zo zambongo te nazana simambongo tende na lobaki ke nazana simambongo te na koko kende na ba période nyoso nga na sali musa na kati ya kishasa jamais ata jour moko boyibi combien ba lukanga bazo lukanga na banda kwa minene minene nyoso wana combien ata va papa ya combien ba lukanga na kenda te na zoni nga na bisa bino ke eli azaki na place ko lala te Élisée azaki na place ko lala te moyibi ke Élisée azaki na place ko lala te na boya kimbongo ya na male syrien biloko nyoso ya yaki na ngwa refulango azoli ngala kisaki azana sima mbongo te azo sala musala nzambe wana siko na zo zonga na sima pona ko lakisaki oyibi ke batobele bazoko croire kaka ke ba serviteur de Dieu baza wana kaka pona ko mandier pona ko kende na sima ya bato baza elevant dignité ata bato mbongo ata ba politiciens ko zo mbongo te et ça tout le monde te tout ça les dingénin toujours remarquer que na place on a la lobby qui a kokoya di boson na biso mais tana na problème zo sale make na mboko biso to vivre to mona ba to bazolo ngwa bo bazo ke na kamba bazolo ngola pe ba sapatu bazolo bazo ke na kamba toujours na kacha Nigeria oyo toujours na ba tumine na levant dignité bazolo ngwa ba homme d'état bazolo ngwa na ba pays na ba avion bazo ke kokuta na ba sala nzambe. Tout ce monde dans Zimbabwe a oublié. Moto fan de la carte Zamba. Bazo qui ne peut consulter, bazo qui ne peut tala. Valeur ouana to perdre ango. Pour ni to perdre valeur ouana na carte Zamboka. To perdre valeur ouana pour na ni to teki droit de naissance na biso. Et ça n'est esprit ya Ezaou à perdre à teki droit de naissance na ye pour na nini parce que à kamati biloko akoli a tiango limboso à perdre droit de naissance na ye.
Eza, eza esprit à Geazi, esprit nini, yake ko landa kanasima, ko kendere nasima, ko perdre nzambe pona ko zobiloko, esprit de Geazi. E koti, yango dozo mwana ke, biso, okoko mwana makamo, ekstademi, okoko mwana, basango bazo sala makamo, baza konsidere, me biso na kati eglise, de reve, toza sou konsidere te. Pona nini, toza konsidere te pona nini, paske, to diminue pouvoir na biso, pouvoir ezate. E pouvoir ezo landa te ke moutoza kana mbongo. Et na zolo baké eza orgueilité eza loko mokote to zoni na quand même to zongi sa bonzambe to la ki sa quand même ke bonzambe hein pona nini to sala ki de façon ki to loba ki to boya ki ko kende parce que to sala ki déjà deux mois mobimba to zoni na to kende to zoni na to kutana baza ko empêcher ba baza ko empêcher bana peut-être ba serviteur mais bien mususu o baza na entourage o ba yebi ke soki aye akoya pona mbongo besoin de trouver pour nini na yebite na ma raison ya monde to zalaki se to ko ya kunate de susu le ko na makambo bimi déjà clair boyé toujours sambela musa na biso zalisi ko pona ko sambela pona ko empêcher le ko ngo isale ma susu te ezorgeite ya monde to bandaki ko sambela to sambela pe jour ngo de façon que et le ko ngo isale ma te de façon que pour tout nyoso ya kolanda to sambela ki jour wana pona ko détruire ko bomba pe mundu ki wana ko kata mundu ki wana de façon que et le ko ngo isale ma te mutu na mutu ami yebi to zone na quand même considération boyeza la ozomona tango na mukanda de roi tango zo lek sa zala tango ko tanga na kati ya Samari. Moi si moko kamati mwana balie mwana na ye donc ko zamboka tango yoki likamongo a pasola ki bilamba tango a pasoli bilamba sak ezaki na kati ya bilamba kuna lata ki sak na kati ezola ki sak soki muto lati sak na ba periode wana ezola ki sak za na kati ya difficulté azina na kati ya kolela ndeko ndenge to za boye to zali wana pona ko soutenir ba konzamboka na ba prière pona ko aider bango na ba prière basa na ba problème basa na charge pona ka ko diriger église neto zo diriger boy ozo sala mutu boy bongo mutu zo diriger mo mboka mobimba ba province combien makambu kotoyo bitumba kotoyo il faut ko soutenir na ba prière mais il faut crédibilité considération ba servité de Dieu obi ba lobaka na nzambe obi ba koki ko orienter ko accepter makambu mais to perdre yango to za considérer te yango de to sala ki yango de façon que lo ko na ngana no bien na zo kende et simbité toujours kende. Si maintenant le bisuko na ko kende lisusu te et comme bisuko ya problème ya ke soki ba lukinga nde na pesi message. Ba lukanga ite problème mon ne zali ke na changer pour to bandiko sambela. Na ba message na boye bi na pesa ka message. Dernièrement na pesa ki message mususu se pesa ki boye et poni na le bi boye mais to ko mona batongo ba kufi ba ngonyo sumi balé. Est-ce que nga to ko sepela po batoba kufa? Ba ngonyo sumi balé ba kufi. Mais kimi e koti na bilanga. Wa, moto mususu alobite. Mais là, il y a un message, il y a un profil sous soute. Il y a quand même président de la République, a travaillé de façon que gloire ensemble s'est manifesté. De façon que gloire ensemble s'est manifesté. Il y a un moment qui est dans la salle qui mais il y a un moment qui est la prophétie. Il y a un moment qui est dans la salle qui est na papa moko honorable, Azali, bâtonnier. Comment les bâtonniers pinga tibasu, aza responsable mutu munene na katia mbokoi, aza ki bâtonnier numéro 1 na katia mbokoi. Nzamba la kisingayi, azo sa la paralysie, pe akufi. Nzamba yoko sala ke tukuteni na victoire, nga na mutuka, yena mutuka. Na kitina mutuka, na landi mutuka, na ye azo somba karibina, na ke na kutani na ye. Na yebisi papa, nzamba yebisi nga dans 3 mois. Ou paralysie, pe okokufa. Il faut tout ça en dengi nini. Il faut tout ça de façon que, to bonde le pona yo. Ya ou abanalizango le bien bon peut-être na zolu kambongo papa na zolu kambongo te na vini to bonde na pardon na yebio na moni vision na yo aya kite après 3 mois ndeko ngana yoko mona kaka José nani bazo bengane oyo papa sola oza na ba la vase sec tant de zo tant kombo na ye muto ngwa zaliki mbanda papa sola a sali crise c'était la mort ba kene na frisi de simbité ba ke ko tchee quelque part. Nde ayebisi papa sola ke kabungale sa pesa nga profesie na kati ya nzela. Papa sola ayebisi mepona nini obo ya ki. Yebite na yeba kite na yeba peteta zolu kambongo. Mbongo nini yo bandoko loba. Ocha. Mbongo nini ya bandoko luka. Nde papa sola yeko yepa nanga. Ayebisi nga papa tale li kambongo lo. Nga kutu nasina mbosa na ki. Mutuboyi. Ato zo bazana paralizia zana liwa. Nga na lobi siko na kokende li susu te.
ndeko ko sala ki na minute wana tango na monike papa sola pe a supplier nga lobi makasi nde na yeko la muka na yebisa kionini ba image ezali na yebisa kionini muto azu paralysie moya azo ba susu bien te c'était vraiment la mort malgré que na bonde la ki pona ye ayaki kokufa akufia za na mabele ba te bele ba yebisa histoire wana ayaki pene kati église na yebisa ki na mbujimai nga na zana kishasa wa boye na tindi message na mbujimai na lobi ke nzamba zo yebisa ngai gouverneur ngoi kasanje azo bi ma gouverneur na na ndoko fanda na ngoi kasanje te na sambe la kapona ete nga na monika vision et tant na moni vision na yebisi mwana ozaki pembeni na ye komo ne ngoi Jeff na yebisi nzamba zo la kisanga gouverneur ngoi kasanje azo koma gouverneur mais yongo I Jeff na zo mwana ozo kufa na kati ya bokonzi yango il faut banga nzambe oya to bondele pona yo ayebisi pe ngoi kasanja benginga na yebisi nzamba yebisi nga zotika la gouverneur iko sala ke kaka ndenge na lobaki wana akomi gouverneur et puis mwana wana na yebisa ki wana ngoi Jeff ayeko kufa abandiko bela aya on arrêta na yebisi ko ndenge nini wana après une année après ayeko kufa ndenge mboza boza na mabele na mwana ka vision a bien te na 2003 na pesa prophétie na kati ya kasai na bizamba zo la kisanga na 2007 2008 exode ko salima nzale kokota na kati ya mboka na zo mwana bato bazoke Lubumbashi bato so bazoke Kinshasa exode zo salima mboka nzale zo kota na kati ya mboka nana ndimaki bato bamoni ba diama bato bamoni ba or bato bamoni ba biloko balomite nzale kokota ndenge nini mbembe zabo na bizamba zo la kisanga exode zo salima bandeko exode de Salema jusqu'à aujourd'hui bato bandima na lobango na ba télévision na ba radio pona bandeko lobango to sangasa ba serviteur de Dieu to sambela pona pikamboyo muto andiba kite pe to zolo ba boye exode de Salemi na ba serviteur na ba tebele mboke tikali situation très difficile bato ba yebi botuna na kasai ka mungelo salobaki na zo ba makambo pamba te na zo ba makambo zo Salema na yebi ndambe nenga salaka na zo na liwate na lingi mboka na nga makasi na zo sambela pona mboka na nga na zo sambela pona bakonza mboka to zali wana pona kotosa bango ko respecte bango mais biso to za ba representant de Dieu il faut bango ba reconnaître reconnaissance ya ko o serviteur de Dieu ezana na kati ya mboko e baye ba ki ba serviteur de Dieu bazali parce que mutoyo a koti na bokonzi pour le moment aza chrétien aza mutoyo binzambe aza mutu ayebi bon zambe ayebi nzambe c'est pour cela nzambe apesa ki message mi balé pona ko pesa ye de façon que aza la prudent tale loko boye eloko boye na lingi ko etala ngote mais na lobika ke to si to lobi pour le moment toujours sambela toujours continuer ko sambela parce que loko zali révélé et za condamné et ko sale mate to ko sambela au nom de Jésus to ko sambela pe na zo senga na tout le monde to sambela boti ka makambo ko ba bo kamati ka mwele bo muke bo lika bungele sa lobike so ki otali ngaite ozo kufa bo kamati bandiko de te le problème est ali qui a découragé qui par partir à fond on a sali deux mois mobimba de façon que tout na ndé na découragé na bi na ko kende le sous sauté na za peso pe na ko $60 té et za pona ko lexe na za na simambongo té ata na zo na nda ko mabélé mais na za na bonzambé na za na parole mais Simon Pierre il est qui paralytique je n'ai mis hormis argent c'est que j'ai jeté le don et sa parole est puissance il faut comme na niveau ya que ba tout ba zo de partout ba chef de l'état ba to ndenge na ndenge ba to levant dignité ba zo ya au bon de li pona ba ko ba casser les autres là tout zongi ça et loko bon zambé wana ba serviteur de Dieu tout zongi ça bon zambé pour ebima tout ça contrité tout bini mo kanabiso tout zo kontia ko sambela za ba pambo la bingana za mingi ya kolobate na za mingi ya kolobate et za ba débatte na le bin dingo wana pona gloire na zambé za ba pambo la bino nom de Jésus ayoka qui l'entend bon konzi e uti na zambé le pouvoir vient de zambé mutu afandi saka na bon konzi c'est Dieu qui établit le roi mais directive est na zambé. Suivez la directive de Dieu. Mais ton nzamba pesa kimia na mboka. Nous voulons que Dieu instaure. Cela qu'il prévoit. Pour ma président. Pour tuer le président. Dans 2 ans. Toi tu as ma boko likolo. Toi même ça yango. Neutralisons-le. Toi même ça yango. Neutralisons-le. Toi même ça yango. Toi même ça yango. Neutralisons cela. Toi même ça yango. Neutralisons-le. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus Christ, nos zones neutralisées, nos pouvoirs et mon éternel, nos zones d'état, nos zones bébissants, nos pouvoirs et mon éternel, effoya, dans la main Nicolo, tiens-toi debout. Tiens la main Nicolo, lève la main. Ezana mundu kibasi babebi babongisa. Il y a une balle qu'on a prévue. Pour na quoi battre mon konzi? Afin d'abattre le président. Oya fandi na kiti. Le président actuel.
problème de base est ça. Le problème de base c'est ça. Soit qui va battre mon cousin. Si on n'a pas le président. Il peut y avoir la guerre. Il peut y avoir la mort. Lève la main. Il peut y avoir la mort. Tchala boko boye. Lève la main. Tokoboto la mundu kiwa. On va ravir cette arme là. Tokobebi sa plan wa. On va détruire ce projet. Onyo so satan zo sal. Tchala boko likolo. Lève la main. Sana concentré. Sois concentré. Tolingi makinate. Nous voulons pas les bains de sang. Tozolinga nzamba pambola. Nous voulons que Dieu bénisse. Tozolinga nouveau départ. Nous voulons un nouveau départ. Tchala boko likolo. Lève la main. Okolanda, tu vas suivre. Onyo sabongi si munduki. Celui qui a prévu la balle. Okotia emoto. Tu vas l'injecter le Okoboto feu. Okoboto la munduki. Tu vas ravir la. Eza Satan. C'est le diable. À l'attaquer. Au nom de Jésus Christ. Nazola la munduki no so simi munduki. Nazoboto la munduki. Nazoboto la munduki. Ya solo moto la nzambe to pesio merci ndengo ya noi na mituru na biso matondo pe na ndeko nanga papier lingala fasi ndeko nanga GG pe équipe mobimba ndeko Marcus bino nyonso oyo bozala ki kuna na realisation pona kosunga biso na ndeko to ko tuna mituru na tolo bali susu nini tozai ba pandisango to yoki to bito kosuka te to zonga na liziba to salo ben musala oyo nkola pesa biso ya ko tuna mituru. Pour être Bible obi mon peuple périt par manque de connaissances. Nakani c'était moko na moko ala bolandi na boke binyo sopenza lo lege moto na nzambe autuko yanola na mituno na biso kolandi sama na maloba oyo ndinga lobi nkolo ne moni cela atalisa kie tika tenkola pa bolabino ndeto kudani mbala sima shalom.